faut koyeba poto te mutu ebengisaki ngai na mbongo ya poto te tozala clair invitation nazwaki mpa ya mutu apropose ngai na poto mbongo na ngai moko nalobi mbongo na ngai ya mosala na nga nde bimaki efuti makambo nyonso ekomisi nga poto nazalaki na baide mpe nandimela bango na condition banga bamemela ngai nandimaki naboyaki te nyonso nalandaki mena kobeta kalki nazotourne en rond soki mpe nasali condition babisaki nga nasuki nge ezaka déjà moi trop tard yango moi nasimi nzela nazongi soko boyi conseil ya bato kuti na mokili ata bapesi yo bible ti na 100 okota lifelo soko yoki nga sambela nzambe landa mokili nzambe tolandaka ye mpo na nini akotisa biso olola bongola motema me makambo etali mokili landa bampako banuna ata azanga mbongo tata na mama makambo amona avant soki explike okoyoka baintellectuel na yo memango na mosala mais sagesse avi tuna bapapa kongo eza kitoko kongo eza kitoko d'abord mwana moko taboya pa na bango atakolaka na kikuku ekomisi ye mutu awangana soko omoni bao bawanganaka na monoko me na kati bayebaki verité eza ya so nzela nzambe eza lokola mutu akufele bembe sika kolelesaka mingi ate esali inani soko babika yaya botingoli pota lelo ekoma ba5 bakenda soko bongisa cimetière so bika ya na bina kufa tokokende po poteka ekauka kolo mukila bambaka bapota modèle wana soko yokinga mais ne pas dit que soko sambeli mingi eza na mokate ndeli pe koyina mapatra kwa na série akala okopikwama ona tepesi ba périmètre la mwende konanga kolengaka na vite zala les côté nzamba lobi lipamboli eza nzambe lipamboli na nazozongela ayaka nango lokola plateau fête te ko bebi invitation te ofandika na kiti bako kitelo biloko lipamboli nzambe avo mériter bacha na mesa il faut checker na façon nyonso batu ba comprendre te même ba te église bazo te abino boko pambolama e kolela ka batu nyonso te ata saison lipamboli amen mutu nyonso ko lipamboli nzambe na wawa te lipamboli ave ya nzambe ba ko checker so e koleli ye akoza motema malamu to mabe d'abord yekuta nyoko mitena makamuna ngapa kotsa nga trebe pona sala mona kimia yo yebite ke ko bonga oyo soki yesu se kweleli yo ko s'appelle lipambole ko commission pakate bo mission femme tiko na bomengo c'est no pesa yo soki boteka masanga ba misaka bakaze libanda ba ba nombre ba bouteille yango yo ba chaka chanteur libana soko koti nombre ni soko likukuta naka tike chanteur sala musala conseil nazo pesa yo to yena mukili moko ndeko na pesa conseil soko yebite ko mona mutu to ndira sana libabe or libabe to pesa ngo kombo po biso moko to bangaka yango to fournisseur ngo ba pesa biso na ba pasteur ke ya libabe makamuso eza technique de guerre ya vindinga zo memela yo tantôt yo moko likamba ngo na ye balanité exemple aucun na compagnie bazo futa mo cher lokwa ko pesa te fosa la ka wana soki ba futi o mabe focha pay focha ya pay ndenge compagnie futi o mabe yo pe fosa ba calcul na sia makambo mbongo yo ozui mabe na yo nanga ozali makambo na mutu ya 200 mais na mbongo kutaka na 30 orepo batela nano tala ndenge ko gérer tala na yebi makamusu na kuta na onga mutu te na beta lisolo omoninga soki naza piaka na mona même 10000 francs budget mais so na betika copie na zika ata 40000 méché koti na komona biloko tu na zande komi cher so na sombi pantalon et que so mba pantalon mais budget ko koma ti jeudi kufi ya moni méchant na kendaka na bar na pesi 2 bouteilles pa barman bwakanga na aussi ça ko bina ngata bana nataka na bina na kanda ko bina neze sengo te mbongo seke dossier mama ina ko ya lobby ndela idi droit ya vie mais malgré bana bakane na bango mais so fa na poto to sanga mbongo ko kufa retard très bien ko mapenda koko pe bien awo ko sana mwa mbongo mko kufa pa fa likola keba po ba condition ya vie pesa ka pe kaka lokwa singana ki na kingu ko mena bite ba réalité nyonso beta ka ndongo lobako okutana na vito il aura bongo bandolo on le dit bien on meni makamisa mona chaque on meni mabena yo nangande oyo kutana ngona bomano beta kari yango kimo libela o ngana kangeti ka lolo kwa mate ya mon ami nga ata na zokene talaka nga moko na zaka na confiance ngate mena zaka nanga pour comprendre nga moko na inanga bandaka kala mena zaka nanga ka po babambela nga babadiego kao pota lelo sala fa yima yanga na mbongo makamna zoloba waza matoya yoka vie et apete mezaka ka poto mbongo kweka na mapata te wana kati to développer mko mususu to kama sona talinga na silikela kanga kala oti lelo saka bwende ndenge nini na mabena longola nganga ezate mena zaka nga okay kana ye est-ce que on comprend comme na lo bawana au périmètre carré tera on a fait ba challenge mukili fo e baba zi retourner ndenge to ya watala kitala matoko lambange ebimi si au faut yeba ninyo ekominga na coin ya virgule suka na pesa kimia tana ba pesa nga raison quelque chose ne senga ko bima ba tu na vie na monanité très bien ninyo na kotika pona quand même que na tala
na mona équipe bimaka champion te mais qui te rappelle na deuxième division te so yokinga chaîne à la ligne, chaîne d'information vraie ainsi que réelle. Donc, ce qui est en intérêt d'information. PC en forme, merci Nabino. Un peu partout dans le monde entier, bonjour, on a vu sur la chaîne, il y a une carte de vidéo, on a un pasteur Nabino John. Voilà, on a un pasteur John, on a un photo de ça, mais on a quand même un photo, on a un partout, un peu partout dans le monde entier, on a mon mauvais Véron, Malou, Mababi, les barons, les sommets de tous les patrons. Depuis États-Unis, sans oublier encore mon ami Grace Kamben, la dame au grand cœur la beauté. Depuis Italie, pourquoi pas Babi, Salon Stella, Makola, Boros, Malela. Depuis Afrique d'ici des grands, merci à mon ami comme ça, Michel Dia, Michel Matoutitou, le directeur le plus jeune de l'agence Micheli, agence Travel. Depuis Chypre, mon ami Bamote, mais choses après ça, autant que de France, Ukraine, Russie, partout de la Russie, contacter car beaucoup à la décider, beaucoup s'abonner, beaucoup passer sur la chaîne, il y a une TV, beaucoup passer sur la chaîne, s'abonner et belé, et pourquoi pas, est-ce qu'il y a un pro média officiel, chaîne d'actualité, tout ça, Pasteur John, bon. Malam penande Bon matin. Kitoko 565. Merci en tout cas, nzamba pamola. Et puis Congo za kitoko. Eza kitoko ndeni Pasteur John. Congo za kitoko d'abord mwana moko taboya pa na bango atakolaka na kikuku komisie mutu awangana. Soko moni ba wangana na munoko mais na kati ba ki vérité za ya solo. Est-ce que ceux qui tata zaki zo ba coalition yo komi mutu munene wangana tata po atanga kite na kokolesa yo? Jamazaka tata. Merci. Omoni Congo za yanga. Natikali congolais ya libela. O po mona ba changer par défaut. Ba changer ne sengote condition ba difficulté na ndenge memela bango fallait ba komaka bongo. Au moins na koteke batu baza libanda bazaka na souci mboko makasi que le kabiso bato saka na kacha makasi. Pour ba timbela modèle ko vivre que ko vivre faut za na modèle boye. Or ko vivre o ya biso na libanda za différent. Mindele modèle ba commissaire la poto to kotira ko kanate. Mundela ebi droit ya vie humaine. Malgré ba kana ba kanena bango mais so fa na poto to sanga mbongo ko kufa retard. Très bien. Okoma penda koko pe bien. Awo koza na mwa mbongo moko fa pa vali kola keba po ba condition vie pe ça rappelle takalo kwa singa na kingu. Voilà. Talaka bangungi ya poto ba soka mutu fo ba tuna oza étranger to kolo pays. Na bangungi ya Congo ba pona raté. Oya yaki na bimaki ba 5 bino ndenge moko. Mabe ba fongo. Okompa mana lo ba. Pasteur John, lelo ba te belta na posta ki on a statut ba na poser ba question mais comment biso nyonso presque bon pas biso nyonso ba to ebele ba luka ba bimani. Ibana mboka yo soki opportunité na occasion okei poto mais ozongi lisusu on a évité raison nini ozongi laki ozongeli mboka na zongeli raison na nga yango to sana kati ya plateau musana nga yango très bien omoni na vie faut koyeba poto te mutu ebengisaki ngai na mbongo ya poto te tozaka clair invitation nazwaki pa ya mutu apropose ngai na poto mbongo na ngai moko na bi mbongo na ngai ya musala na nga nde bimaki efuti makambo nyonso ekomi singa poto nazalaki na baide mpe nandimela bango na condition banga bamemela ngai na ndimaki naboyaki te nyonso nalandaki me nakobeta kalki nazotourne en rond soki mpe nasali condition babisaki nga nasuki nge ezaka déjà moi trop tard yango moi nasimi nzela nazongi kozonga na nga mpe awa nakuti mpe esengo na nge eza so nabi nazonga susu poto nakozonga selo esengo na nga yango namoi awa lipe ezali yoka pourquoi omoni Congo eza nango na ba difficulté to kimaka pona ndenge ezaleli mais par la grâce nazoloba naza ona kolia na botami awa pasi ya Congo nayebi yango na façon nyonso pona leki na ba challenge ya catégorie nyonso nayebi le haut et le bas pour le moment ndenge grâce esalemi ngangani te mawanza ndenge amoni te moto awumeli akembi mingi tikana fungola ye nde mikolo pesinga lipo moni pe naza yango pe nazoloba comment na koboya place esalaki kinga na zala na kima ngona kino kwa na place mususu comme si mbongo akuna eza différent na awa or mbongo moko na juge bona ko zonga pona zala reste pe na zonga na sentir ki na za l'aise kutu na ko remarquer bilamba mingi tona zaki kune bandoko kasunga te na komela kwa niti bilamba na defaki
mais nakomi awa nakomi su munene bilamba komi lokola susu mais tu bando ko su ngate ce qui fait awa et pesinga kimia koleka kuna malgré tout kuna zana biloko malonga koleka awa mais awa esinga munene très bien on comprend façon na expliquer lele on a ce ba périmètre yango mo ndeko nanga kolenga na vite zala les côté nzamba lobi lipamboli eza nzambe lipamboli na nazo zongela ayaka nango lokola plateau fête te ko bebi invitation te fandika na kiti bako kitelo biloko lipamboli nzambe avant mériter bacha na mesa il faut checker na façon nyos batu ba comprendre raté même ba te église ba zo te abino boko pambolama e kolela ka batu nyos te ate za saison lipamboli amen mutu nyos ko mba lipamboli nzambe na wawa te lipamboli ave ya nzambe ba ko checker so e koleli ye akoza motema malamu to mabe. D'abord, yekuta nyoko mitena makamuna pa kota nga trebe pona salamo na kimia. Yo yebite ke ko bonga oyo ce que yesu se kwele liyo ko s'appelle lipambo le ko commission pakate bo mission femme que na bomengo. Na me ko kende. Merci. Bane bela ba patron, ba kuta ba mengo ba papa ba tika ba pesa bango na plateau lo ko ba commandant te ba ko bomengo na bino yango. Modèle ba memela tala bana ba patron to lula bango partout yo yebi na boko tang. Suka na bango ka shit. Akuta ina bomengo liwe komie avant. Na boya kaliwa te mais tala susa ko ke na bango na ba danger mais biso ba oyo ba bola tala bana ba bola nyoso balika na kwata vie pas ça la dépense makasi akoma na frame pona nyoka maki mingi maike ne mbangu ezate très bien ya moni nzambe pa pambola tala kana no timing akoti ko na difficulté moko ata na no condition batu ba pembeni ba chola to ba seka na famille to wapi yemo ka permettre mabe komela yo c'est là batu ba pesi yo faute or c'est le plan nzambe malamu wana fallait pas participer na kati taton ngara me maliwa na ono noki voilà atiki un échec abombi yo makambo ko sala na o mardi na mercredi na jeudi o ebanité yango moni ko zalaka champion pour lela kate so moni mabeye netinga na tongela chaque fois ko ibonga na iba o nyoso to kanganga mo ibi pa na ye lelo nga mona kumlo kwa yelele pour kolo mukila efasa tantôt ça a difficulté à pierre en détente qui to côté la bino très bien kindumbo nga na sala qui volonté nanga chez biso nzale salaki talaka ndako na sala moi kitoko na ngezo ngala ndala ske kanganga na bimi na kuku na moni aventure na sina nga Pierre na si John tant na zo ba 1000 fois bozo sekanga me moi kabelo moi koleso ya nga na bino nini est-ce que l'axi kenga na retourner na ko mobilité combien de basi basala kinduma balati ba laisse que les kabasi ya vierge boniko sozo kompanenga kolenga na vision moninga na sala ko la wenza Koweït o tu ebeba ba boaka sukola ya nango ba zongo sata na mbongo ya biscuit challenger ndeko na quantité to kende moni to la pète sozo kompanenga oyeba to la pète ça na fautité o tu azo tala oza nana za kolom ki la beta to le par rapport na yo nanga yo so beti to lo tanga minga bolo le seki na zate koline ko mananda kunde ndelo ni boniko yo voilà foye ba mama o comprendre nga il faut to ça la poto combiner konta chiki na kokite yo tanga po bongisa mboka kota bi mema matika na mema po makambeke ne malamu très bien pasteur nazo kamwa yo linga ko kumisa remorque pe mema ba faisha minene matadi so ko ba ko kumisa pousse ko kumisa remorque ndenge ni po bango to baba transporter afo linga remorque linga pousu bi mema so comprendre nga est-ce que olandi schéma na pesa ba périmètre carré omoninga na sepler na bana ba telema na barabis so ki biseye yo ko mona kwani ko yiba yo bombi ça surtout bana base ayeli yote kolio ezaka likola mutuka bandunda ba mama na ba koli bana wana tanga ko tshana mutu côté moto ekotaka te na ba voiture ya kitaka memi aketika ce qui maman na pc 5 ça lobika merci a sauver quartier te bato baliaka wana ba mama bazaka na mitoko bako kende wenzete ba semba ndunda mama wana ba binenge komaka ce qui jona memi yango te mais ba c'est pas repona ngo pesa ka mututu valeur donc moni tolia pete base bino so bozaka tala ata une équipe ce que ba jouer ba sa bango tuka ba taka ba défenseur ba zate bino bando chabi ne peut ba biebe ebele faut biso ba ngamba tozala tokanga po bino bo chabi conseil na zo pesi yango moninga na lenga kate na challenger kende église na fra main bible bibo sambela makasi parce que ko sambela ya bino bandi ko exagérer o sambeli nzambe mingi mais ça bongola motema na to so comprendre bongola na motema simo sambela lelo yo ngana zo kama mutu yoka o seki mikakatano eleki mingi prier au bongola motema te olandi bien o prier comment nalobaka comment ok na bar oleki na piste ça olangwa obina mabine za bien jamais
na kota bar na mela sikre na kuti bato balango elango nde bazobina na bina koti na bar na mela sikre na moni bato balango elango bazobina na moni bakomi maboma mais mukolonga pe na zaki ko lango attends ko bina mona ko bina ngo kitoko lango mona valeur kuiti très bien lango to mona ba défaut siko yo lango to sana kuiti te to na to comprendre bato nyonso moni ba na mukili ko sekaka te na ozongela vinenge me marabiso frère vie zambanga taba garçon muso kutane ba zangati na komotama na lipapa ba sapato alata tia koma bongo ko lata te très bien vie baluka fi wana so mone pamba koma biwaya waya mobali azaka na soka betelo ko piquer kizio ko kutana ta muke te mais vie za changement ya moninga na sepelaka mingi na kolia poko koleka tongo nzala tongo elelisaka na mokate mais soko le na 20 ans la na kimia ndoto nyi soka ba angelu poli buma kotonda monimba olala bien mais soko te banda oliaki na tongo na pokwa we kolia te ti pokwa kolia na ya tongo bimaka pamba po nzala poko eleki ya tongo na maka soko bongaka bokweya okomona mamonambwa mais biso ba challenger ngata na kwei na message na makolo d'abord ngana ko sa marche de santé mulanga mai makolo ngana tambola son na biso ko piquer crise ndeko makolo ngana tambola son na biso kilométrage ya motema na ko sa aller retour à poto 6 fois ngayo tina ko dai ba nyongo musako tambola tikala ngana kati ba nyongo na ko tamtuna ko tambola na lola na lola tambola na bisayo pour ce que biso to ça ba challenger très bien omoninga na ko visonité so meminga na mai na komi donc zala caméléon so comme rouge baluka rouge et comme vert comme vert ko yaka na ba plainte te que payer comme na kako bande la côté gauche na mona mutu msusu aboti 6 mois si mazobe tele masola kala un katang mobuta zaka na Zaïre lipo de ba chango 5 zaka na un ka yo masa kola no saji saka na mboka kaisalo très bien pasteur il s'appelle pasteur John vous comprenez ngazolo bazo pesa toli mais pasteur que soma boyelinga babi il faut esenga kana tuno nabiti malobo lobako et ça saint esprit te tinda kayo to oza scientifique na bia ndenge na za oya kukanisa kanisi musana nga koloba so comprendre nga bien oya mabe obwaki ya malamu ozui très bien po moderne kolobela wa na soka ke na za simple mandataire très bien oya yoki boya fa kolo mukili tango yaka bakoka nyoso batambola baoya teti batikala te baregeta na suka tango batangi bibe bamipesi faute ngana rata yaka oyeba yo Jonathan Sinani est-ce que vous comprenez makambo merci pour tout et pourquoi pas mauvais savoir comment qui est derrière la caméra babi la terre ne fait pas l'homme pasteur John yo moko de matin qui ont olobaki ke mikumana soboki ni la nzambe mais pourquoi et pourtant yemo lobaki vous tous qui êtes chargés fatigués venez ça et je vous donnerai merci na baki boy bible lobike bino nyoso bana mikuma na bine pana nanga mikumbo ya senge sa bakoli ko bota bana na ya banzala te comme il a senga bakoli comme il a senga mikumba ya motema makambo ezo tungisa yo confier na ye akwa peser yo yaka na ba mikumba oya ba charge ya vie Seigneur ko bonga nange za wapi talela nde ye Seigneur yo nde pesa ka nzambe motema na mitiki pa na yo nzela nzambe za lokola muto akufele bembesika koleleza ka minga te sali ina niso babika yaya botingoli pota lelo koma ba 5 bakenda suko sponsor cimetière so bika yana bina kufa to kokende popoteka e kauka kolo mukila bambaka ba pota modèle wana so yo kinga mais ne pas dit que so ko sambeli mingi za na mokate ndeli pe ko ina mapatro kwa na seria kala okopikwama ona baki rolota ba angelu okolota no wapi me kokufa avant po awa challenge pe simba bimiselo ngina mo na moyi mikumbo ngana lobaki ya bana te namone moko sa prier Seigneur ngai umeli penda so tour esimite ngana kopengwa nanga ya yoni opengo penga te ya yoni nini donc conseil nazo pesa ngana te kaka frame obi frame kamia te za ya sika so ki tana descente ki tana vitesse faut ça le kenge po danger ça liboso soko boyi conseil ya bato kuti na mukili ata ba pesi o bibeti na 100 okota li felo so yo kinga sambela nzambe landa mukili nzambe to landa kai pona nini akota biso lola bongo la motema mais makambo etali mukili landa ba mpako banuna ata zanga mbongo tata na mama makambo mona avant so expliquer ko yoka ben intellectuel na yo me mango na musala message so vie tuna ba papa est-ce que ezobalana très bien soko yo kinga kwata koloba teke tato lokola tanga tena mamanga na intellectuel mais na yoka bango okodinda yoka girafe na zamba leka mulai okoza yaya girafe moza koba
N'était ça comprendre. Très bien. Girafe ataze ya bébé moula ine de ale kisa. Pesa mato zo mona moto musika. So bito kima bokima po ale kisa zamba. So yo kinga. Est-ce que eso balana? Eso balana poste. On a zoloba. O za pays moko zonga. Congo nazo ba chaque fois longola souci. Longola bilela lela vive lokola. Et simbe te mafu. Oya kokia ke oya kokite tika. Les sarabana na makoki osana ngo akokita kufi okundo obakusima na mususu. Oya koki challenge ke. Bafa bashala. Na mona bana mususu. Libala musani ko kufa likola mwana ti. Yoka mwasi. Mwana lokwa miliki ezatenga na kokokata na kopele efanui yoko mbali. Mengape musale ezate balongolinga. Mwana ope miliki na kosala nini? Yoka mbali. Mwasi. Ngana kokokata beto voyager. Oh, na mbongo ni. Mwana nda yaka na biso to biso nde toye na ye. Mama nana kuti muninga. Mwana. Ne bosaka na batu atala. Omoninga epake ko yinda na mboka tozo kima na memi mwana. So monika banga kanganga na koza mwana na sundoli. Na bika. Posanga na tikala na affection ya mwana ngana mwana to kufi kombo na biso na maye. Wow. Masela sundoli mwana ngana kimi. Tana ko chama sili to ina cheze na pesi mwana kombo oya kufaki preno kombo azamba wana petika la libela. Omoni yo o remplaçando yi akufaka na mbango ngana kokaka tena ye na sundola yango zo kombo na ye. Nakosi? So la neli sagesse na nga base. Tala. Na lobaka makama mikie ebi mapete meza kaka. Soko yo kinga naza lettre kola 0. Atanga makate mais soko lingo senga mbongo photo ndise na sima. Soko yo kinga. Wazana matoi. Ayoka. Challenge. Voilà, un grand merci à celui qu'on appelle mon papa Joleli Atala, bien chéri annonce. Depuis Londres, pourquoi pas, Kevin Rossignol, Bindan, Nabiso Bambo Tebele, pourquoi pas. Un grand merci à celui qu'on appelle ma mère, Omba Potongo Babila, valeur acheter de la presse congolaise. Parce que j'ai trouvé qu'il y a quand même la souka. Mais n'habite pas réalité, nous sommes bêta, quand nous sommes bako. Au coup, on a vito. Et l'aura bon bandolo. Et on le vit bien. On m'a dit ma carrière moi chaque on m'a dit ma belle na yo nangande oyo kutana ngona bomano beta carrière ngo kimo libé là. O ngana kangeti ka lolo kwa mate ya. Mon ami nga ata nazo keni talaka nga moko na nazaka na confiance ngate me nazaka nanga. Pour comprendre. Nga moko na inanga bandaka kala me nazaka nanga ka po babambela nga nga. Très bien parce que oyeba ité a pété. Ils ont kota pasta. Ponga muso na talinga na silikela kanga. Kalo ti lelo saka bwende ndenge nini. Na mabena longola nganga ezate. Mena zaka nga. OK kana ye. Est-ce que on comprend comme na lo bawana? Au périmètre carré terra on a fait ba challenge. Mukili faut e ba base retourner. Ndenge to yawa tala kitata la matoko lambange ebimi. So faut e ba ninyo e kominga na coin ya virgule suka na pesa kimia tana ba pesa nga raison. Quelque chose ne senga ko bima ba tu na vie na monanité. Très bien. Ninyo na kotika pona quand même que na tala. Na mona équipe bimaka champion te mais qui te rappelle na deuxième division te. So yo kinga. Na vie bundela kosi moko. Lukela bana lipa chakimia na foyer na yo. O ba ko pesa o reso ba pesa o ba ko pesa te mafu. Pona mona te bemba mobole ke ndali felo pona ko zanga ba condamner ngo makasi par rapport à plateau le kaka mbonga zanga mutu mabe ba kotielo la po ba saki cérémonie au cercueil malam jamais. So yo kinga. Ba korompa nzambe te. Na mukindi ba pesa ko faute. Deko okotonda na ba million so katika motema nyoso na maye wo na yone bemba liboma na yambo bokomi ndenge moko yango moni ngai loke lengi saka ngate pona bingande kolonga na force na limite na suki simba te yanga na oni nini nete so comprendre nana ko baksela nganga nana ko longola nga na za déjà nga pona longa foka na kufa pinza me faut autoriser yango moni schéma na lenga kate na lala na diata maya lobo na bitu le technique de guerre webinga sona na mbongo muke nakenda restaurant à 12h hein na 4h journée kwa mbeli d'abord na lamkati 11h30 pona boma na mona ndenge 10h yaka na mankate na memi pongiti 11h30 on onyolo kawana mini nanga na poche wow na kosaka na batite na bikesa ba jemo ko loka je dépasse ko tsaka bité tant on comme à 13h na kiba massa to beti masola pays pe memanga journée tine ba 16h mulili bandoko ta journée bandoku kokufa et na koti commande mama malé oya moins cher ce qui tenga mona tini lo sa pamba na Mungu anasengi mafuta. Soko yo kinga challenge. Sebi ko batela yo toko malobi, yo kanti yo moko ba bombo na nani. Ba bebe nanu ba lela bazanga ku bongo yo mpaka lokola yo. Sakana mbuko. Yo telenga loka koya. Est-ce que voilà, c'est pasteur John Boko pour m'excuser. Et ça c'est juste un conseil à ceux qui n'ont pas donc.
On sait quand même dans le bano na betre ba schéma calculé pour mingi ba comprendre mingi ba na mukili ba bitina ba yelate yo ya biyaya yo fredek na lola yo ba compter ko na ba anjité obima lo kwa ngulu na ko yo ya ngulu ba te ba tu 10 yo bimi 11 fouti lola bengule o ya fouti yo ya fouti ni ange ni natala na mbona sekina tala na betre ba périmètre au carré tala même ngana ya fouti oh yemo boya na eba na ya fouti ona na bisa vérité tala banda na kola na lokota na ata 20 francs na ya fouti sika ngwana ndo ya fouti na ebis ndeko bunga te ko samba selia yo so kende moko tali kitato no beta matamo ndiro sali kamuna moto omi kola déjà na bi ataba kana libabe ya yo leki na zoba mokate mususu même chopo silika yo so mona mokate leki melima même chopo bazo ganga érosion to ko kufa muto azana biso ba devisa ngamo na biso boko kite bo memanga to kufa mi chopo réclama érosion. Mais pasteur John Mathieu te akona habité tout ça belle na banda on habité ko créer glister ba noter ba passe église na ngai église nyonso yango yo côté tout sedo ba kola ki somo na ka ke feza to tika likambo ebengi lokumu to tsaka lokumu na ndenge tala conseil na pesa yo soki bo teka masanga ba misaka ba kaze libanda ba saka ba nombre ba bouteille yango yo ba tsaka chantier libanda soko koti nombre ni soko likukuta na kati tika chantier sala musala conseil na zo pesa yo toye na mukili moko ndeko na pesa conseil soko yebite okomona mutu to ndira sana libabe or libabe to pesa ngo kombo po biso moko to bangaka yango to fournisseur ngo ba pesa biso na ba pasteur ke ya libabe makamusu eza technique de guerre ya vindinga zo memela yo tantôt yo moko likamba ngo na yo balanité exemple aucun na compagnie bazo futa mo échelle ko pesa te fosa la ka wana soki ba futi o mabe focha pay focha ya pay ndenge compagnie futi o mabe yo pe fosa ba calcul na sia makambo mbongo yo ozui mabe na yo nanga ozana makambo na mutu ya 200 mais na mbongo kutaka na 30 orepo batela nano tala ndenge ko gérer tala na yebi makamusu na kuta na onga mutu te na beta lisolo omoninga soki na za piaka na mona même 10000 francs budget mais so na betika cop na zika ata 40000 méché koti na komona biloko tu na zande komi cher so na sombi pantalon et que so ba pantalon mais budget ko koma ti j'ai kufi ya moni méchant na kendaka na bar na pesi deux bouteilles par barman bwakanga na aussi ça ko bina ngata bandi na taka na bina na kanda ko bina neze sengo te mbongo seke de sila mama ina ko kwela lobi kama méchant yo pokuna na ça soulager na pesa ba schéma baro ndongo zokede bade comme la place amitif batutu babina kana ko tale 3 fois to ko tsara nkimo kana ka pointer message na yo nyama yo kata sema ne sengo atali pantalon atali ndaku diebe bakaka na songa na kuti sana ko longwa lobi na tonga na longwa na mama lopanga ko yebana po kuti sinza nyonso ta zo sezo yakana kuti mama lopanga ko mona lelo tala o mboka bakai salo yo so yo kinga na pesa ba pedi tala na yo ka pastor ndeko omoni mukili tala ka na angle nyonso makambe se indi tala ka mboka mba museketa ki masudi banga te na museketa komi na susi azonga lola bomanga na kende yo museketa ki masudi banga aluki azita otala ka bomanga vie poso kami jembiki lisumu sakana to boma pesi binete ma to timbela prière to ko tika bino borenye ma pesa ba schéma. Voilà, un grand merci à celui qu'on appelle le manager, le big manager Yannick Kaya ben ape sombote hein. Tekito makasi ba merci. Le patron Yannick Kaya. Ah Yannick Kaya ba mbote bele place za umela. Vraiment na Yannick TV chaîne biso. Te Yannick TV chaîne moko malamu bo s'abonner massivement. Quand tu vas que tole pete yango na ye naza nga kakezala kate. Nga pa nga base. Tout est récupérable. Mutu pamba za kate. Soki kolo mukila permettre banda sala mukili ba nyama lokwa ba fourmi. Ba umela ti lelo bongo muta mukili pona difficulté comment so tamba na kombo na e po moni résultat suka vi na ye te c'est comme mutu na cercueil soka za kanga muno ndeko so yokinga bien azala mwasi mobile talaka liboma kuta silangala mais soki famille ba kufi balelaka bongo bato ba maboma te conseil bino bolinga po mona mutu esimi calcul la classe bato mukili balingi nzela o ba moni bien et atanga mingi okema mwana ya yatika mama mususu ngabo msabana na yeti diga mukeka na kenda ipa ya bana ya ba intelo yo biso ba vende to ko soate tala ngana yoka biloko na yoka ngotro bino ba illettré na baka fanda ngai illettré na kutu na boya kangote na ndima école yo moninga minere faire tout bando pesa na maboko na ndo dame o commissaire so ba kena to afuta kite wana ka papa ta na futi no makale sheki
otika nalia naza na affection nango na doublaki na raison kota kaso na likambo na yo dira te za 50 ans mwana molai alors na le foot minerva na resorté ngana komona 1 plus 1 peteka tango na koli ezaka kaka na doubla nango ngayo 1 plus 1 yo ba wolola yo ngaba wolola nga bo wolola ye wana zipesa mote loreya ba ko benga na école loreya ye wana si le premier ke poto nga ba benga na école na changer école pe ngana ki loreya na boya ko bima le 5e le 8e ba yeba na raté so ko bimi le cheko yeba na école mobimba conseil na pesi est-ce que elongola nganga tozate boniko on a vie ça mbamba talaka mulaya vie kozaka na soma makela batu to ko ya manka kanga mato ikende mutazaka posa bima champion jama tala ba patia muninga susika bima champion loko se bomayo ozo frotter vie na complexe ya miso batu ngana banga ka fana sibola kité na tala kande se boye biba bale so boye biba le ne vrai ndeko na mona be équipe ba koti na tende ba o chauffer na ba vares na ba siki ba chobi o ba mamale to taba na match qui ont to mona équipe ba jouer ba kota ba zo simba kupondre midinda pombongo ezala te nzoka na makolo ba jogo ba kenda na coupe kotala ka famille oyate tala ka concentration musalo so sala l'objectif na mbamba on pianga raison makelela ba ele kaka vérité oyoza na ko bima na tricot elemba na lipapa bo cholinga na parents mais na kati na bombi makamba kitoko yango ba ndo bima muke omoni yango te omoni yonga ti mwasa kitoko fo moneka na tirsi comportement achaka mobile à l'aise na sina mona ndako abato ndunde bangi ndako abata soso mama lpanga komi bolongwa bo changa ndako kaka mama tolamba na biso soso te bandunda pamba accueil le ki chalerie ton mobile zokota moi ça c'est tout kaka comme bala outil voyage chérie bisous mobile ngo pe tala sachet ba mbolongo elemba o ezaka 4 na 800 Yorabat akangai na kisi te mbolongo na bochaka ngo kate lamba ngo lekisa ba tomate bandembe pola isaka na gulo kwa sardine na kosi na leka wana po madame chaka mafia na kokaka yotenga bi mamo yebi sekete na kolelia olinginga na modelo mukola nika ngo tanga mika ndembo yenga bi ko pata te to ko mebele biloko matata talo yo sakana on appelle ce chez moi. Voilà, il s'appelle Pasteur John. Un grand merci à celui qu'on appelle Nista Kastaka, mon ami, le frère de sa principauté. Et pourquoi pas Elena Kankwa, on appelle son mot Cécile Mouy, on appelle son mot pourquoi pas ma grande sœur Alpha Khan, ma grande sœur à Moto. Merci. Félicitations à toi, ma grande sœur Germaine Khan, de nous balaki li balaki tozalaki on a toliaki tomelaki makambo. ezalaki kitoko titi grand frère ya moto na biso bamoto ebele esika ozali pasteur John ozalaki na poto nayebi te badifficulté nini okutana entre poto na Congo difficulté okutana na poto kaka na poto mawe eza te c'est tout mawe eza te nde na bino kaka na poto mawe eza te so oyoki nga bien na boko kende gauche droite na poata nana te na biki na poto matutu baza na bango malamu mais ngambo nyonso na poto mawa eza te nazongi na nga bien keba na makela bata poto nde babengaka na musika pusana pembeni omona makambo po banga biloko muninga na moto pona solo te meka musuni tanto esa makasi na meki musuni na moni makasi na banga kina musika pona solo na kanteke sande na kansaki na zolo na ke na tena muno nzoka nde musuni ekuba na boyi nanga kolia na boyi lino elongo yango na zongi nanga malema on a biso yango na moni na vie ko enviaka te talela oyo zo sala linga nzambe tambola nekenge linga batu nyonso makopesa confiance na batu tout trier on en très bien on a zepso na vérité mutu pamba na vie azate tout le monde aza utile avantage eza ko gagner te to mona bato babonga mais na 2020 bakweya to mona ba famille pauvre lelo na suka nzama bendi ko sala ko bongezaka na za patron te so na se retrouver na ma place ko lala na zimwa sa benga chérie na bana babimba so considérer nga tana tanga te na zaka na valeur na suki où est le man ngina koma nani poko manani. Voilà, on s'achemine déjà vers la fin. Un grand message, c'est lui qu'on appelle Mathieu Baïn, nous papa bienveillant, c'est moto Wayambo. Biso tout dans l'espace chez Séoul l'hôtel. Biso bamote belé papa bienveillant, c'est pourquoi pas Michel Mukenge, chef Babi Boss Aliaka Solo Lara. Merci mon papa, toujours dans bas soutien. Et pourquoi pas maman la reine matériel béton. Biso tout aux ana bétonné na ya pena mutuko akunane. Et puis na kati utelo ko lobina sepeli ke ba so moni patron bo tele mazinga ngapesa bino musala me muyibi ayibi alandi wana fo patron ba ko feta bino malamu patron bakangela kende muyibi yemo ko patron landa muyibi te so mona ke na compagnie patron landi muyibi ke ba o mi koti na ba mangba enze
yebake okosala mena soka bakofuta te patron akangaka moyibi te bakangelaka patron nde moyibi oyo aza na matoi soki esala na compagnie oyo patron moko azokima akanga moyibi etali yo wasala matoi apesi yo shema iloba suka ezaka bambote ebele nalingaka bino tout staff mobimba nyonso ezali awa nzambe apambola namoni bandeko na ngai nyonso ebele tolia pete yango mpe base donc tolela bino tout fort awa na 15 mairie kandi ase bino nautaki na ye toza kaka challenge te omoni baloba ndeni voyage ya libanda ebimaka lix ata moto aza na manka mais nabimi te lokola moto akendaka poto asali 20 aye na kolia balivre bakanti bambongo ekoma na poko abe moto azotanga livre adiego kao makambo akala azosote lokola bina mati wala yoko famille noko soko otangi histoire oza enrichir makambo adiego kao poto alelo ozala famille mayaka na mbongo makambo nazoloba oyo aza na mato ya yoka vie eyapete meza kaka poto mbongo ekweyaka na mapata te wana kati tokodevelope moko mosusu na biso kaka nalingaka bino tout partout soki oza courage sans frais te ngambo na yebisi yo pesani moto respect banga moto apesa yo mpe mati lelo po bato babetelako maboko pembeni makambo balobaka mpo na yo soki oyoki okopike crise yango moni nga nalingaka bato tume na veruya nga moko kolonga nalinga nga nabatela nga po nga moko ata nabebiseli nga nakofunda nga epa ya nani po nga moko dabord nga napwataka nga po nga moko nabombelaka nga nga te soki nga moko asaka nafundaka nga mpa nga moko na to sona bini o comprendre vraiment nzamba pambola numéro na nga plus 243 84 75 18 112 na 200 plus 243 89 52 82 44 6 vraiment bambote ebele Eric Manzaka Marco Loko te na pesi bambote na ba eyandroit ka particulier ezangaka te ndeko omoni asasa ta bomaka sa tamsu na nyao yokelaka mawa bino bakansaka sila boboto nzambe atikaka ya vivre pa yokelaka nyauma mawa mais soki amoni mutu fabo aboma mais lokola yokelaka nyauma wa ye mutu akelaka nyauma aboma mpe ye timukola kochange alongo na nyao akomi na lio ti azongi na mutu nalingaka bino tu nzambe apambola ndeko Eric Manzaka yayo yango wana vraiment papa Emmanuel Miyuna Wumela Marco Loko na Irlande base nalela bino fort nandeko nanga ya kunzi kombe kimi toza nawa base nzamba pambola nalela bino tout fort vraiment na bakonzi pe donc nalela bino tout fort vraiment toza ensemble merci mon chaîne abiso Yann TV bo s'abonner massivement vraiment nzamba pambola o eza épisode mususu tokozwa mbala sima mususu tokona ko développer bino ba stratégie ebele fourmi akendaka pe toilette tote fourmi alingaka pe mwasi tote c'est ça que linga sika kenda ko mama akongenda ko mema lipapo nzenzela moko na mwasi na yo kaka soni to andimaka tunakati voilà boko on tunakati et surtout na chaîne abino Yann TV abo s'abonner bo pasolango un grand merci à ma mère na bossa note siko zali pena peso ba mote mete tawaba et pourquoi pas mon papa Nicolas Tamukuru un grand merci à mauvais Bertin Tamukuru et pourquoi pas Kevin Tamukuru famille Tamukuru nyonso na lela bino nyonso grand merci na tout monde pana joyeux anniversaire à toi les demi-dieux fort grand merci à Impérial Alia Massama toujours ensemble, c'est la famille, pourquoi pas mauvais. Vous savez qu'on a la taille ne fait pas l'homme, hein, qui est derrière la caméra, grand merci à mon ami Jonathan Sindan, on a fait ça, on a sauté, pourquoi pas Jonathan Moukoui, patron, na Ukraine, merci à toi Joy Mangata, merci à toi Maître Mpoutou. Voilà un grand merci à celui qu'on appelle la dame au grand cœur, la beauté, la classe. Na monika dinette et Cindy, Hortense, moi ça s'appelle. Ouais, grand merci aussi à Elimo Konzi na peso bambote bele magro finara téléphone tokuta na chomo o s'abonner na chaîne bino Yann TV à bo pasolango tokutani donc à la prochaine bye Bandeko abonnez-vous massivement na YouTube sur Yann TV mamé massivement na YouTube sur Yann TV mamé information, divertissement, peine, musique. Tolobi massivement, na YouTube, sur Yann TV, mamé.